Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge, mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete Nzambe apambola yo, apambola pengai. Tika ete Nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo, libota na yo, pena libota na ngai. Emission Ndingambote en oyo azali koloba, ezali ndeko na bino, leki na bino, Papi Mavuzi na France na Paris. Papa mama, esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya jeudi le 17 août 2023, mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amerika, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa mama, maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Poyete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai, Nzambe azali malamu. Nzambe oyo azali kobatela biso, azali kobatela libota na biso, azali kobatela bamboka na biso, azali kopesa biso sante malamu. Papa mama, esengeli tokumisa ye, tosanzola ye, po ete nkembo lokumu masanzoli ebongi na ye. Ndeko na ngai, kumisa Nzambe oyo na pema ya bomoi oyo asili kopesa biso lisusu. Ebele tozalaki na bango papa mama, bazali susu na bomoi te. Soki tembe papa mama benga, okumona tango mosusu ba telefone na bango ezali kosone lisusu te. Mukolo pema azwi pema na ye, banzoto na bango eza na morgue. Kasi yo papa mama ngai na yo, Nzambe pesi biso susu pema na bomoi oyo tufuteli mbongo te. Ndeko na ngai, loba liloba moko na Nzambe oyo, loba merci Seigneur Jésus Christ. Papa mama, tango mosusu bomengo oyo yo ozali koluka ya mokili oyo, babie materiel oyo yo ozali koluka na mokili oyo, ozali kozwa nanu te oyo komeli basusi, nga nayekaka korapele yo pema oyo Nzambe pesi yo. Eleki wolo, eleki diama, eleki biloko oyo yo ozali koluka. Yango wana papa mama, tango bazali koloba na yo, tokende kosambela, tokende kokumisa Nzambe oyo. Ndeko na ngai, kosala fiere te. Ndeko na ngai, kosala lufundu te. Ye seko na seko azali na ye kaka Nzambe. Olia olia te ye azali na ye kaka Nzambe. Kasi ngai na yonde papa mama, lobi tokokufa, tokozala susu na bomoi te. Tozali bapaya na mokili oyo, tozali kaka na mokili oyo pona tango moko mokie. Yango wana papa mama, tala bien bizaleli na yo, ozali kovivre ndengeni na mokili oyo na baninga na yo. Eske otosaka Nzambe? Eske osi ozali batisi na kombo na Yesu Masia? Eske osi oyamba kolo Yesu Masia? Papa mama, lobi ekoki kozala total. Oyo ya mabe ozali komona bisengo, to ozali kosepela na yango lelo oyo, lobi papa mama, okoya kokomprendre nango ke osalaki na yo perte ya pamba, obandaki kotoka mayi na kiyungulu. Nzambe apambola yo, apambola pengai. Maloba na Nzambe tokokabola, ezali na mukanda ya liki 19, tokobanda na 1, tokosukisa na 10. Papa mama, nga nayebi ete maloba oyo oyebi yango malamu, kasi nga nayekaka korapele yo, kofortifie yo papa mama, kopesa yo susu courage. Nzambe apambola yo, apambola pengai. Ndeko na ngai, Yesu akotaki na engumba ya Jericho pe azalaki kokatisa yango. Nzoka nde ezalaki na moto moko kuna, kombo na ye Zashe. Azalaki mokonzi ya bafutisi mpako,
pe azalaki na bozwi ebele. Azalaki na posa ya komona Yesu, soki azalaki nani. Papa mama na bandeli susu esika oyo, azalaki na posa ya komona soki Yesu azalaki nani. Kasi lokola azalaki mokuse, akokaki te komona ye po ete bato bazalaki ebele penza. Boye akimaki mbango na liboso pe amataki na nzete ya sikomori po na komona Yesu, pamba te Yesu akolekela na nzela wana. Tango Yesu akomaki na esika yango, atombolaki miso pe alobaki na ye, Zashe, kita noki nasengeli kolala na ndako na yo lelo. Mbala moko Zashe akitaki pe ayambaki Yesu na esengo. Tango bato nyonso bamonaki bongo, bakomaki koyimayima, bazalaki koloba, tala akei kolala na ndako ya moto ya masumu. Kasi Zashe atelemaki pe alobaki na ye, Nkolo, nazali kopesa awa pe sikoyo katikati ya biloko na ngai epai ya babola, pe soki nabotolaki biloko ya moto, nazali kozongisela ye yango mbala minei. Yesu alobaki na ye, lelo lobiko eye na ndako na yo, po ete ye pe azali mwana ya Abrayami. Pamba te mwana na moto ayaki mpo na koluka pe kobikisa bato oyo babunga. Papa mama, maloba na Nzambe ekomeli yo ekomeli ngai. Ndeko na ngai, Zashe azalaki mutu oyo azalaki mukuse. Zashe papa mama azalaki mutu oyo azalaki na bozwi. Ndeko na ngai, oyoki yo moko abandaki koluka komona Nkolo Yesu Masiya. Kasi lokola bato balekaki ebele papa mama, lokola azalaki mukuse papa mama, esengelaki na ye amata na nzete ya sikomori po na amona Nkolo Yesu Masiya. Ndeko na ngai, oyebi ete soki bato bazali ebele, ezali deja kolakisa ete bariere ezalaki makasi, ezali kolakisa ete empêchement ezalaki makasi po na ye amona Nkolo Yesu Masiya azalaki na difficulté. Ndeko na ngai, tala kaka Zashe amati likolo ya nzete. Boyebi na mokili oyo, soki yo mutu omati likolo ya nzete, bariske ezalaka mingi. Okoki kozala na vertige likolo ya nzete wana, okoki pe kokweya obukana. Ekilibre ezalaka malamu te. Peut-être pe na nzete wana yo omati, soki ozana chance te papa mama, okoki kokuta pe banyoka kuna bakoki koswa yo. Peut-être pe okoki kokuta banzoyi bakoki koswa yo. Soki okoyi okoki kokufa. Mikasi Zashe papa mama asalaki courage ya komata na nzete wana ya sikomori po ete amona Nkolo Yesu Masiya. Papa mama, oyoki yo moko, Zashe azalaki mokonzi ya bafuti simpaku pe azalaki na bozwi ebele. Azalaki na posa kaka amona Nkolo Yesu Masiya pona ayeba ye azali nani. Papa mama, azalaki mokuse, akokaki te komona komona Yesu po ete bato bazalaki ebele penza. Papa mama, boye akimaki na mbango na liboso papa mama pe amataki na nzete ya sikomori pona komona Yesu, pamba te Yesu akolekela nzela wana. Ndeko na ngai, tango Yesu akomaki na esika yango, atombolaki miso pe alobaki na ye, Zashe, kita noki nasengeli kolala na ndako na yo lelo. Mbala moko Zashe akitaki pe ayambaki Yesu na esengo. Ndeko na ngai, ngai pe nazali na elikia esika oyo yo ozali, ozali na ekilibre malamu te. Esika oyo yo ozali, bariske ezali makasi.
tango mosusu bazali koniokola yo, tango mosusu likambo moko ya pase komeli yo, nazali koloba na yo lelo oyo, kolo Yesu Masia azali kolekela wana, pe azali kobenga yo na kombo na yo, pe kolo Yesu Masia akolala lelo oyo na ndako na yo, soki otie elikya na Nzambe oyo. Papa mama, tango bato nyonso bamona kibongo, bakomi koyima yima, bazali koloba. Akei kolala na ndako ya moto ya masumu, bato bazali bilobela na mokili oyo. Kasi zashe atelemaki pe alobaki na ye nkolo, nazali kopesa awa, pe sikoyo katikati ya biloko na ngai epai ya babola, pe soki na botolaki biloko ya moto, nazali kozongisela ye yango mbala minei. Ndeko na ngai, yo ubotola biloko ya bato, oyiba biloko ya bato, oskroka bato bambongo, oboma bato. Ndeko na ngai, yo mokolo nini oyo okuzongisa mbongo bato yo oliaki, mokolo nini oyo okuzongisa buku wa lupango bato yo obotolaki. Ndeko na ngai, sala keba, lobi ekoki kozala trotar. Papa mama Yesu alobaki na ye, lelo lobiko eye na ndako oyo, poete yepe azali mwana ya Abrayami. Papa mama, pamba te mwana na moto ayaki pona koluka pe kubikisa bato oyo babunga nzela to babunga. Papa mama, tango mosusu yo pe osi obunga na banzela oyo ya masumu ozali kolanda, kolo Yesu Masia ayelelo oyo azali kobeta ekuke ya ndako na yo fungola, alingi abikisa yo. Yamba Yesu oyo. Ndeko na ngai, soko ozali kobela Nzambe abikiso na kombo na Yesu Masia, soki ozali na problème moko songolo mikakatano to bakanga yo injustement na boloko to ndeko na yo Nzambe kangola yo. Papa mama maloba na Nzambe komeli yo ekomeli ngai, oyoki yo moko ndeko na ngai, makambo oyo ekomela kizashe Nzambe asala yo ngulu. Papa mama, ba difficulté oyo ekomeli yo ekoleka, zala na elikya na Nzambe oyo. Nzambe pesaki yo promesse akokokisa yango kolanda biloba loba ya bato te ba décourager yo te. Nzambe pambola yo apambola pengai oyo na lobi, Nzambe pambola biso oyo esika oyo nasali erreur, molimo mosanto asala correction. Emission Dingambo TN oya wuti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Soki Nzambe kolinga, ngai na bino tokukutana na ba emission mosusu. Papa mama yo oyo olingi kobenga papi mavuzi, okoki kobenga nga na plus 33 74 97 56 411. Otinda mamero na bino na chabino na groupe WhatsApp Ndingambo TN. Nzambe apambola bino apambola pengai. Bye bye.